Allez, chers fidèles internet, salut Babouline aussi à pour sa photo télévision. Je vous signale déjà que donc tout ça dans ma il y a artiste il est là donc même vidéo tout ça mon artiste Sida Bilele ah si pour déranger moi vraiment non ça là on va interdire. Ouais, bonjour petit pot de beurre. On donne à ma tante. On a fait un fils Sida Bilele. Donc un mot pour un artiste Sida Bilele, ça la mode. Ouais, artiste Sida Bilele a été guerrier grand esprit, nous doit jouer des êtres dans la groupe de nous. Donc le long de la Congo centrale, Sida Bilamba, Baba Simoro, Bosco, c'est la moitié de la cité, Bambo, Baba Ipon, Baba la sali trop pour la area province donc nulle part ailleurs donc tous à la vision sur un peu de la rani de la vision matane de la radio et puis bâtira ima et buzo nous sommes en famille parce que les linge ça c'est là en famille sauf que la vision pour akambo choqué puis ça va quoi nzambe mo wa bi côté de kindaba hein il y a qui me bilambe qui merci merci beaucoup waouh Écoutez, mes chers frères et sœurs, chers artistes, je tiens à vous informer que la communauté artistique du Congo central est en deuil. Nous avons perdu l'un des palari artistes du Congo central, au nom de Ferlin Nzita Sida Bilele. Ensemble, rendons tous un hommage mérité à l'artiste. Écoutez, je suis brisé, mon cœur saigne. Tozalaki na yo lele yoke yotikinga na nani ye fuila leli ye zonga nzita nazolela yaya nzita na ngai ye Ferlin ntima pasi Verle yaya ah basi mitima Verlin feba leli yo nzita ngai nazolela ye na pasi na motema ye kaka yo sida na ngai lelo yo komi ye bebe kaka yo nzita na ngai lelo yo komi moe ye oliwa ozalali na mboko yo tolali tolamuki tumuzi mokulu sidake ok Berchana lelio sida kende malamu tokobosa na yo te sida sida ye solo vraiment ke malida kokamwa bande kono bakomo lela yo kayenyo ko bakani fokula bakani sida bileli ngai tata na yo kitsekwa nazali kulela yo na mutema ya kufieti kisina te sida nazali kuya yo na mutema ya mawa sida ntabi nakangitsekwa abumba yoe sida fela nzita lelo le bogara solela yo nandimaki tegelela yo koko mebembe tozalaki na yo juste le 27 mars olobi nanga le bogare tosana ba projet ebele te kozala na yo lelo yokomi ye bembe ah ketona réponse ape ngayo kaifota ngayo kaifota sida na lelio mawa ah sida tozalaki na yo sida ozalaki très cher navant fidèle sida lelo yokei sida obosani biso bandeko na yo ah sida kana sika leli kuna paya kei chamartona leli kasi komona ye kotikala grave na mitsama na miso
bato bosala te kombo na yo Sida Bilele. Amburunya biteka bikasa mpusu Ngiome nzingaleli Sida Bilele. Sida Bilele verlenzita ukaikaga boy utiki kokunjenga na basi Ferle pourquoi yo sali biso boye Sida ata sango ya malade te o Telo tola mukina tongo vraiment yo komie bembe Sida kwenda za kolela yo Yangiama, oyoki Sida Bilele akei? Oui, nayebi Sida Bilele akufi. Bongo akufi mpona nini? Kobanga te, artiste ne meurt jamais. Aza na baefre oyo ebele asalaki oyo tobana kotayelaka ye en génération. Ah bon? On rit, on pleure, on vit, on meurt. Un artiste ne meurt jamais. Sida Bilele. Oh, le laisser m'éclairement. Sida Bilele, on est dû ensemble avec toi mon frère. Ne meurs jamais. Mais pourquoi tu viens nous quitter très tôt? Sida, on s'apporte les ne meurs jamais. Chanel papa dans les laïos Sida Bilele. Bilele, paradité, réal au bas déjeuner. Vers le Sida. L'amour n'arrête pas l'amour. Adieu cher Verlan, Sida Bilele. La mort nous a séparés physiquement, mais en esprit, nous sommes ensemble. Les managers, j'en sors pas quand tu pleures, dépose-toi en paix. Les paroles me manquent, les mots m'enfuient. Pourquoi toi, la mort? Pourquoi seulement le grand soldat, le général Verlenzita, Sida Bilele, de l'homme qui pleure. Bilele olelisi prophète Mahaoua. Sida Bilele olelisi prophète Mahaoua. Biso bartise totikali na mawa. Susi na motema ya biso bartiste. Tolela yo na lolenge nini. Tolela yo ndenge nini. Ah, ma foi, maisha yetu kubisiami betu bamvinga. Ah, Sida Bilele ngemedidisa mama Liza lufua widi nani lufua kwa uba. Ah, tima sama nzabi timama uniongini, timama uniongini Sida Bilele. Pasi mutima lufue kwa uba widi na. Ah, nzabi. L'artiste ne meurt jamais à travers ses œuvres. Merci Sida Bilele. Nous ne t'oublierons jamais. Jamais, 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 jamais. Merci beaucoup Sida Bilele. Zebra Force, Kinkutu. Je suis brisé. Mon cœur saigne, je pleure vers les Bilele.